Et n'a mon colo vert en fandia. Depuis quand vite Bifalo Hollanda ngesi kanga na fandi. Parce que nanga depuis quand? Nani asine. Nana posa no te zombie. Nana posa mon to fandia na mona ye. Yo! Parce qu'on méritait un go. Encore qui me sayote. Merci. Nous connaissons mes sayotes, on a encore la prison pour naïe. Hein? Continuez sur le balai. Vous me dites, c'est pour qui me sayote là la prison. Dis. Eh, Mbaf. Commandant, apportez les gens qui sont mal pendant la semaine, ils font la fongoli. Bifalo, moi si. Oye bisangana na yebisi okinga na fandi awa. Nana posa na yote zombie. Ni dengi ni Yolanda. Ko sale la nga semblate, nana posa muto vena faire, mais mena mobali nanga. Ozogangi na ngai? Oui. Na telema. Oui. Na telema. Telema te. Nana posa kolo vero. Nana posa po telema te. Nana posa vana na movandaki. Masona so beta ka kolo vero. Na yoka. E banda na bala yo. Mbala liboso Bifalo Hollanda ngesi kanga na fandi. Nani ayebisi yo? Parce que mo lingi yango. Merci. Merci. Koyebana ko songa ngana ndako koyebanga sona na mina na posa muto afanya kitu le sak bomo pa na ngai pardon ni na ngaba konte na ya pona e bakaka muto afanya le misi bomo pa na ngai Bifalo omundu pini na ndako ko yati yawo otika lawo ndako ngana zona za muto te zombie maman mami usani na ngo yoko bana ndako na yoko bana ndako na yote ndako mutapese lo mbongo mulamba kate eloko te totana papa no ayosani osani ebisanga minyaza na bondi sopo yebiti kenza mo musala dinga ko fana mwana te oza to avant bana na seta ko papa benga ngate bana na longo avant na barte merci nana longo avant na barte zombie aboniko boni lelo soko songi na ndako wana lobanga zombie zombie on est ça c'est ta mwana asa grande fille déjà dans ndako na ye nani abengi yo nana yebiso ngana zawo mamoko na boy on est ça problème na ndako ça songa ndako tozo songa ndako yo les rois yo lelo baye sainte hein la reine na yo o biso tolo bozo yo kaki ozum to tu likolo biso ba boti no to ye na sima yo eli bozo na biso les rois ndene yo yo ku comprendre que ça mo bale félicitations na sepeli ki mo bale ne yo salisi papa conseil nyoso ya papa dops kasa na mama tete ka yo wa ba pesa bino ataki ba pare nyoso sentia bwaka na mai sentia ye kusala kimbondation mbonda kunda mo manya mukonda c'est du désordre le lolo kule yo se décision attaquer mo bale na kuninga yo salile yango ti na kusala nga bien donc bimisanga na boy na ngana ko tamaka makanga respect na mis na bina tena makanga respect ah pe na boy ana ndaku net atiki na ndaku net la chambre mo côté lelo ah ça va sembler pour le voir bimisanga ligne na karina no changer ate to buta makanga na yo so na sibina na komi déjà na posa to komana sentia ti na niveau ya l'état pour na divorce bondi mangate franchement est-ce que beaucoup imaginez moi si on a la balle na mbongo le 25 na ki anniversaire ya mama chati tela walongo ngamoko na somele bilamba nyos na bon parce na baye pena sentia pour maman on a chati niveau sunga ngana ye mais ndimi ko kenda anniversaire wana te atikala na moni non na komi na suka ma responsabilité oh yé fazwa moi na musala azwa ngo de A à Z pardon boli misanga pona temps ya na ngako bwaka ngate kaka na yo bota mi pembe nga na bota mi mwindo tala dio to sano ya corbeau c'est ça mtako kabola ngote maman Marie-Louise maman sociale avandi singa
abinanga non les rois sont continuellement moi so kufa naza mutu na mato ya oyoka Maman nazar mutima pardon ngolimbisa mwana bino le roi tout ça ka biso mibali na jamais kolinga malheur na yo tellement yo au tellement au laksanga musa pona moi sinon soi-disant Cynthia na benga no kota mamnoti na kota ngote na ronti mata mutu talibanda makinga resu mais leki na propriété na kota moi na kota ngote leki na propriété ngai na onti le roi lo bananga tim ko mona ke oui a comme na procédure de divorce peut comme penda pré ndinga na koti mambo le roi na so la désinga mon condamnité ndi abisinga Karina tika le roi sa mamnaye comprendre maman s'il vous plaît, arrêtez. Et que non, c'est ça. Tu m'as dit la moine, laisse-moi la pointe. la vie na yo. Merci. Ici ko pas. Il s'appelle Nano benga ki na sense na ba. Et so il sina ngoti na ko bete na bete na sa. Il s'appelle. Il faut yo na ba. Yo, ula na ba. Na fa na sense ya. Yo ye, o se se tenga. Vous êtes moi c'est na ba. Je sais pas vous expliquer yo. C'est putain. C'est tout pas ici papa. Mais c'est toujours ça. Et il mène à Sima. Il faut que tu sois papa, tu sois maman, pour que tu aies sa sainte affection. Et la paix, c'est affection, c'est bien la montée. C'est bien la montée, tu es maman, batou. Maman, la sainte à Zamulou, papa. On s'en pose. Papa, on s'est dit, à la belle, on va aller de l'autre côté. Yo, t'as mon amour, on a pensé à mon colo, pourquoi? Il y a pas eu une bêtise. Pourquoi nous avons gâté? Toujours ce qu'on dit. Mais maman, on dit. On a fait ça. Ah, papa. Basi nyoso mabala banyoka makalo kwanga. To komi inde tina ndako ba 1-4 wana. To munyenga na komanda. Depa to landi to ko ya 31 na ye. Akimisi biso mbangu na niveau 0. Donc borateye. To suete petit na za mbangu. Komanda. Bini mo bokota kuna boke samba pa vezongi. Osala leta elinga bota ote. Boza ba soda, boza la ba soda. Bokota kuna. Azana kati. Oui. Papa, azana kati kuna kosali loko te poazana ba paya kuna Captain Manoka. Na maître Mbisa Mai yaya na chasser. Bazo solo la kuna osala venu loko te bokota na kati. Commandant, yo yebi général Zombi ndenga salaka. Arataki ko betanga masasi parce qu'il na yaki na message à liboso to rataki mimisho atinda ki biso. O pe lokwa to raté yango soki to koti ezali wana biso. Esa etali biso te. Bokota kuna bosolo. Commandant kuna bozala ba soda. Bokendi bosa la mission wana bo resir yango. Ya Daniel, kulemba makaso mwana ka muta kotiela makasi nga. Muninga na mobali atelema zwi mwana moko ya mobali. Angaye. Mwana moko mobali babombi na mninga na mobali na kata ndaku na ye. Ya Daniel vandi. Tene moni olemba ya. Pardon, excusez moi dans olemba. Yaya, abota bana mibale soki misatu nga abota mwana moko. Nga la bota mwana moko. Abeni na nga za mibale misatu te. Fatou, combien de fois ngas na makamba bedi ana katanda ko? Oza papa ko lemba na mwana na yo te yaya na ngai. Fatou, oh le kinga pika musuna ko linga bedi wana te Fatou. Bien na lobi tala, auto sala wa te Fatou. Na boya ki makamba bedi ndenge nyonso. Bafandi senga na président Jacques Mangaka bola musoba. Ye na boss Dudunga ngwa. Babeza ka mwana Holanda ye. Etala siko buzoba ninonga ke nokutana ngo. Na landi ya bedi pa camarade na yo $50. Na kikuta bedi na nai.
nanase mabala et puis abeda makanga otinaka makambo abedi mwana moko boye mutu makasi likolo mwasi écoute nga na nyokoma mpona ona nini sikala na kozwa bolingo ese na souffra boye tata nanga te yanga biboya Fatou et puis na boy yo Fatou bapara nanga bapesanga conseil ya bien ovana yo yango tovandi lelo toza kimia bongo biso toboti o biso moko toboti azokovanda na biso bien te écoutez oyebi collègue na yo Brinda Kaniki la géante là où on a bien à moi sin Zambé oui bien bon c'est que façon où il se comporte à Fatou pas nous aurons ngote sur na lobano yo ke langai ya de mabino ba comprendre ba faire te ceux qui yo kokite ngabo na ke funda zombie aza Nicolas mibe côté ngala ke benga charge à makala hein tout ça ka songo akokuta na zombie boy akotuna ba question est-ce que soko kangi mwana mutu robomba ina kati ya kasho sa mabele ya ndaku na yo to ke tike na makala Fatou na ye boni boy ko ya damenga na bota mwana moko kwetu bongo bongisa le poso na yo ozo traitement ozonga chic le quoi maman chatite la walongo yaka na centre na sikomo ndeko moni pena po baby tampo ebetio makasi ozo ko kasuka malibanda te na moyi yaka faut de te ozo bombelongi le contrat ozo bebisa su po makasi toleka omoni ndute katio okoka kolata jipute ya mukuse yaka okoka kolata sengete parce que ndute bebisio nzoto yaka okobongisa le poso no kitoko makasi ozana pona kobongisa taille na yo ekoma kitoko tanto sela pe babiloko ebele omela ebebisa nzoto obiki okobonga bisute yaka na ebute yaka na ebisa yo espoir pa yesu masi ezali yaka na kati ya centre la sikomo okozwa traitement okobika elongo na yesu masiya toza wana mpona bandeko ozobela hémorroïde ezotumisa makasi bandeko oza na odere ya monoko odere ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatite la walongo naza wana mpona solution na bino oza na ndeko na azobela oke kobanga te towana kisi soki azwi yango kaka na ntongo après 5 heures de temps azwi kimia pese bebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa batraitement na biso keba na distraction nazoka insiste keba na distraction badistraire yo te moto oza na baproblème ato lati na yo ozotambola na bato bamona kitoko na yo mona kati ozolela oyebi kozokutana badifficulté ya makasi na mosala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babengako te baproblème elataka kaka yo sinza kosokoleza wana o mama chatite la walongo asokolaka bato asokolaka bato te mvunu naza wana kaka soko oye na peso baproduit na yo na orienté à travers baprière na banzete oki osaleli yango omona kime tobaza ndenge emoko apembe embinga boye emosusu aza mwa etaille mwindu ebalati ebaveste epe ekomona bango boye ebayaki mpena envers engai galeno bato wana oyo bayaki epa na wana baza basoda bango bayaki epa na biso mpo topesa bango image wa bango nde baolandela biso makambo ya fara baza bango bato mabe te biso nde moto totindaki bango epa na mpo bakendaki bazongi su pour la deuxième fois baye kosenga biso tolakisa bango moto afilmaki jour ya likambo yango mpo na réseau d'enquête yango wana biso totindaki bango epa na yo biso moto tolakisaki bango epa na ekimi mpona nini poni bokosama maboye omoni bato oyo ozolobanaki ebaja de l'ordre ebato oyo ebakanga ya pharaon oyo nga na filma ebiso ebozela poni buzoba boye ebabana biso tozali na image oyo mobimba te siko biso tozoki ezalaki ndako nga naza baimage tout kaleno nzambe na nga nzambe yakibwi tande tobimi bazoba yakibwi langa asali biso bashe nzambe na ngai yakibwi yo nde moto obimi so po biso tokenda na biso deja tokefundanga la noko japona telefone obila biso boya bajan na ena bien est-ce que hello ayebi makambo ya bavideo oui yango nde ekimisa epa na bango mpo ayebi ke toza na baimage nyonso eyaki boye eboyi basoba eyebita te bato barécupere baimage oyo bato oyo bakotambola na général bakolia ye se na se bosepelaka na foyer ya général te nto mpe bolingaka lelo oyo mwasi ya général atika ndako oyo bino bosepela bokotikala kaka lolengo bosali mpo namoni bino tokomi kosakana bokomisinga moninga na bino
tokomosaka na nga na bino ti monsieur yo oyebi mbulu nga na koti mosala soda bitumbo nga na bundi yango monsieur makambo oyo nga namoni na mosala oso omoni yango monsieur nalia yo mobeso olingi na katozolo monsieur est-ce que motuna yo esalaki général motikelenga bakadi asala porte na mona bino asentia nabenga ezanga ete général pardon mbavu waiti chaban donc yo nde moto obengi mama ngai pardon général pardon kosala kote loto bobinga na ndoto général bongi lisusu kofanda na mokili oyo asete esengeli na yo ofanda esika baweyi bazali akobasi mon général zoto mon général baséquence mon général bozoelanga nyangalaka to butyai na boloko nga naza kroya ndenge nayebisaki bino nakoka kobomba makambo te nakutanaki na mwana me makambo ayebisi ngai moko na leli me moto akanga farayon eza général ipare bazalaki na badiscussion soki farayon amenasaka ye na bar me mama eloko ya pasi ndenge toza kosulula nga na bino awa général wana aboma farayon tofandi boye mokongo na yo eza na bapota vas-y loba nakimi mpa na bino mpo papa ayokelaka bino so boyebi te mwana bino mobali abomaka bato ye limbisaka te soki bolobi na ye te mwa mobali wana aboma ye vraiment kutana boye aza mpe soda po mikolo oyo FARDC ya mboka na biso eza sinzili ntango moshashe komona mwana wani mobali nemi akutia ikara nasi ngai nakanisaki sokuya koloba soki mpe nini yango ozongi lisusu na phénomène ya mwana mobali oyo mama zombi azokusala mabe te zombi azokoprotege yo anenge yo makasi tala via moto eza classe posa ya zombi eza otanga président papi bokuya na jiger makwa ebenga batanga tala lelo vi na bango yoko yoko yebisanga zombi azokusala mabe soki azokotia yo écart na moto oyo alingi bonheur na yo te mama c'est quoi ça après tout zombi aza soda hein tout sur le lokola mikolo na binasi elo ni boninga boyebisanga nini ye senta balanga na agini to na classe ni pas même graduat mais nga leo naza licence mwasi munene boye mamozo boya ye aza ata na fiancé pembeni koko ese bozo comprendre makambo oloba oui te koko botikanga na pardon namoni bino bozaka po papa eloko yo ozobosana yo na senta boza makila moko te
kokomparaka yo na sentia te mama tala nga naza moto atiana cruise na monoko mboka na biso balobaka lindanga pui eleki koloba boye pendant moko te souhaita malheur ya mwana na ye jamais toujours bonheur yango nga mpe na koloba boye dola loba ko jojo koko na nga nasi famille oyo ozolinga okende kokota ozotala na famille yango vraiment izaka griffith mpona nini ozolinga koridicilize famille na biso boye lobana tala papa na yo niveau azali nango tala niveau famille na yo yo moko kutu ndopesaka mwana wana mbongo eza normal te koko bino soboza ndenge moko na moni bino famille boloba na nga ya griffe ya général zombie oyo abombaka bato yango bokumiselanga griffe Nancy boloba na nga griffe nini kokoloba na nga griffe nini omoni mwana bino aza général yaki moteya mabe masai na ngelo te pour noter moi on a ça mutuka moto était mal les autres c'est là que moi na général à compte to ba carte mo papa ne loko te ça qui mutema ma peso qui va comprendre te yo kanga ngana ye akona yebisa bino mabe mwana bino zo sala alors loko boza pourrier omoni na zo telemande na okende ngui soki bobengi mwana bino ta libérer mwana bato ngande bozanga ka bino nyonso okanga merci kolenga nde ti mpe azolenga boye eya olukela biso problème awa eya omisi aya kufela biso awa beta porte yo amarché moto opesanga mpe te aya boloko papa chéri ye pene esenga fo tika ye pene ada ye abeta boloko na ya pirige azobima na mwana général yango mpe nani zombi nga likolo mutuka général apamba eleka esopelama mai abeta mombata ya pamba na seretufa na boloko ebongo ye ye mutali parce qu'on a mwana général s'il vous plaît maréchal pardon ta porte baya batake nazomela pardon yopesa ngai bapesanga takesi kozanga boloko na yo soyini mapele awa te kozanga boloko bien lelo koyebome nde bafrançais na français balobi nini quel que soit dera nuit la soleil apparaîtra papa chéri bomba bafrançais na babeoloko seso sonia yaza motu moyo il faut biso tokondela biso tu baya tika te biso selina papa matile ah tata mobile nanga aza na voyage tosali contrat de bail na ngai aza locataire vraiment aza locataire no comme propriétaire c'est bien aza na bafrançais bazune ngai te toi famille moko te monsieur vous avez un bureau na ngai papa aza na bureau no mais non on a clarté combien de fois avocat na ngai awa jusqu'à la solution malonga ezate si c'est comme ça son nom on louche na longa dossier na matali ko ba avocat ok baza compétent c'est comme ça c'est incompétent papa moi je ne vis pas ici na femme la papa na femme la écoute rectifier ba nga rectifier te non rectifier te oh mais c'est que comme il y a c'est au sommet na ye awa pour notre solution tu comprends narcisse bifo la papa na donner contre maître aye awa na avocat na ngai au benga li si comme ngamo na ye en face likambo so eza na maboko ya leta balandela yango malembe malembe olati badossier na yo il faut mais si wana tobengi écoute moi faites attention merci qu'on la ferme s'habiter je suis un responsable qu'on la ferme s'habiter dossier ça pana papa aïe funa français na te français ngo mais allez mo ke na mo de toke no mabe papa yaya te fina muto atekela lo pango ngape na za muto atekela ngalo pango wana rabi limbele aza ovi akufate azali papa maman sois calme quand même vous allez poser mon compte vous allez mon compte et mais c'est donc il y a un problème là il faut se mettre calmement ça nous concerne pas c'est quoi ça Nadine papa Nadine bien pas arrêter là j'ai vite compris que vous êtes le locataire non besoin de courage
chambre liboso te ya mibale bosolo na mutu wana mwana aza innocent alakisa bino juste esika général wana avandaka po bakanga ye. Papa tokotana yo mutu olakisa biso esika mwana azali bongo otika biso libanda yokende biso tokota kasi nalobi aza na chambre te naza kolinga ta komona nga mabe azalaka mwana ndeko na ngai makambo ya jeune eza lisusu te tokota na yo papa kangi yawa biso monde papa. nalibanda waza te ozela ya aza esandeka ntinga awa akende mosika te so opatiente azoya na ye bomona ye bokutana na ye. Ça va, merci. Ça va, merci beaucoup. aza mosika te koumela te topatiente tozela ye te papa biso tozala na yo papa ame moto teli koluka ye balobi aza mosika te eza nango problème te toza na yo azwa charge na biso mama tozaka na yo ti mokolo mwana komonana azali awanga mokomoto na ye na bino nga moto nayebisi bino verité akoma papa na biso aza mosika te biso toza na yo balobi aza mosika te aza koya okende te papa tozokende na leta papa ozokende kotémoigne kuna na leta ke fa aza lisu na bomoi te oyokotabise bisoko papa kasi balobi aza koumela te balobi moto wana aza koumela te papa biso totika nakiti pa baparent zombi natuni bango balobi nasi alekaki malobo nasi ayebisi bango ke soki babimisi mwana mobali wana te nasi abakomonana te nalobi bango mwana koko na bango ye zombi azomema mwana na lolenge wana ezalaka te kotia mwana mwasi malades papa na ngai zombi alekisi nakipaka marano batambo wana bikofonda abisinga mabifalo nasi ayepana aluka mwana we mwana nga mokebo ezambe somabomangai nayibi te kunganga nanu te kuzwa paniki te ata na bisika ezali kumonila ye ata pa mamisaka rai mwasi ya blaise kusu machine mapeka sola dollar azalaka kuna kendaka pi kuna omona ye sombi wana ngai nayibi te ngai fana kudela na bapela ye sombi tika tokomonela nati yango wapi nasaza mwana mwasi batikaka elese ale te akokoya kokwea na bato ya mabe na nzela makambo ya posoko maître vovo apakuma yoki yango akoloba ngai nani. Merci papa, merci. Il y a mis fallu tout coller là. Moni, maintenant vous avez compris la réalité des choses. Ah, moi n'ai pas qui m'a battu là. Je dois me faire mener vidi. Bino gati totika, to laisser faire. Papa, je prends tous les marches. Il y a quoi le gars sur un zombie. On va pas comme mener ma vie de temps. On est dans la libération là. Combien ça kolia na moto ye moka lambi ye moka ziki tobina sekaki collègue nonani Yannick Makiadi chief ah oui chief ya lobby abina ngai no longa musala ana ko mosana ndaku nae na ko molambela ye ay bisaki ngai ah oui abitele pe yo mo ay senga longa musala lamba kinde mote bomaki abisenga nono yibo mwasi abiseki so yibi mwasi yibi vina ngo vimba abenga na poni babenga ko mwasi bino na pona za mwasi Même ça qui est dans l'autre. Maman, il Fanda. Zonga na Fanda. Fanda. On va donner les serres. On va faire ensemble. Yo vient mal là. Même pas. Na tout ça vient mal là. Et bon idée pour faire na yo mais ça m'a connu où tu vas. Zonga to ça la montée pour agner ça. Sola nanga. On t'a benga na Fanda nga ba. Oui. Après Fancy. Le roi.
nana poso oganga te oyebisangaka idée oyo ebandi ndenge nini idée zango bien ofande esika moko kolia mais tension nini bozango bien bale po bokomati na niveau mosala kotambola na papa na bino ah bon ekomaka mwana moni na olongolo musa mpona basoki yakoza ndako nanga ekoma on repasse bien manga barepasse yo omona yango goûte donc on se repasse le tolata olia repasse so nakangelaki omaki na bimo osanga maki aneleki mwanga na koelekisa maki ngajite lebo ngajite na mbetu songo na tandeli omona yango kaselo toliba mwana moto yo na bilongwa omoni yo yemwa yo tonga na bengi papa te yo no yebisama ke mwana musala oyo futake mbongo nyonso tu foyi asala asa limite te non papa s'il vous plaît tout sauf ça est-ce que tu comprends que yo lekisi dépasser ma limite na omaki nga na miso mwana eyo nga na bengani yo boke parce que yo olingi nakende aolongwa te parce que c'est moi le responsable de cette maison j'en ai marre ya ovivre lokwa na ovivre na désert Cynthia osaka nanga trop tikanga na biso lelo nazwi siko otokitaki mobali ok moto alambi eza ye moto azolia na mesa eza ye eloni edérange yo gare à toi et moi aussi zonga tolia non c'est ça bêtise na ngate c'est moi qui parle zongolia ngamla bimsa mbongo bafuta yo bizonga na kiti olia moi si fada walia kasi bano bana ko le batisi ko na comprendre te eloko te mwana nani yango kasi mwana nani si mwana ye zombi wana soki zombi bobenga zombi wana yaya so kansaka na si mwana ve zombi liboso kosi mwana liboso da sa bala sa kenda kasi ye wana ona zolo bona bala wana seta ye wana si vo kosi mama nzao on luka kima te pona nini yaya mi batela vie na yo yaya tata na moko aboti yo ozuye obandi ko bima na kwen yaya nga moko na kata ba hotel na sokuta na ye na kova na boîte na mobile na nga bo tala boy zombi azokota ye na center ya molingo bas ya ata bakangana ya ko kangana so ko kangana ya liboma ya sivi porto banga kama kambu ya na ngali kambu nini otonga kati mbao basi ba yebi o komiti na vie zombi ya nini akache kuta sala ka déjà dato misana nango mais ozo bimana mwana na ye ya motema ndi nazabu nazo kezo pela ya nazo ndi nazo swana na minicho na silisi na yo na koti pe kuna na yebisi pe mwasi na ye eh ozo luka yango wana mama oza tiku na kota mabe falo ya mabe kota kata quartier mabe kota kata quartier tata na mwana mama tambe mama sana bakana nazo maka ndi mama sana ko sala nzambe nanga amemo kumba na ekaka boye akangi bango ekoyinda mama nzambe kosenga na opesa yo monongo yebisika ngai pardon ya bomba kwiko so mutu musude po ngale fo na bomba nanga na olonga te za ngambu na boyina ke prison babomba kande mboko na banki na kamba mabe babomba ka yango te Osiligi mokiti bien te naza d'accord te mambo choloba nalobi te ke libala ekufi bolingo esili bolingo ezali mais sauf que tomekotia bagarde fou pour ke mabe ya te nalobi boye fanda nano kimia nga na fanda kimia tomekosala semblant po mama na miniti oyo atie basoldat bazolanda ngai tata na basoldat yanga mo bazobanga ngai te po bafunda nga pa mama na yo basoldat bakoma na niveau banga ote bakoma funda kuna po
Maman n'a eu utilisé bango pour que pas ici que tout n'a qu'au fond dans la scène. On dit qu'on a bien bon on a kokati. Na bibi boyi. Pesana ne roi bolingo. Fanda trona mpale ngana bado benga yo. Tuna nesika mo ya camouflage allo sente yakaboy. Allo sente yakaboy. Mais na minute lokuta mais na team na kona za na sécurité. Akutele maboyite na balabala. To benga na eloko to uzango posa bengi papa na roya. OK? Ngam. Wande nini wana ngosela. Wana ngosela sabotage to nini. OK, OK wa. On a bien maman longa ta bongo mata mutu kokene. So nini ngas on papa okende ti pardon. So défaut na boy na na bike na boy. Oh. Je peux pas ça. Et ça ndesali. C'est là quand sentiment na boto na balabala. Yebisa nga kati bongo. Oh. Dis, tu sais bongo na balabala. C'est ça, moi mambo mamu solo bit papa, pardon. Black. Nani? Parce que c'est que bolingo no mingo comment peut na ndak donc ngana su na tina te pa na yo. Bani ding ni simba na balabala. Et moi na simbo te pono mbalanga. Mukanga na balabala. Nous mbalanga. Donc on sait comme papa. Ah papa yé. Au moins que on boya malé malé boko ndo ibsanga te. Bonjour papa.